Bandeko ya Ecclesia Barut Tabernacle, basangana ki mokolo ya yenga ya liboso ya mvula 2025 po ya botondi kolo kosanjola pe kokumisa ye na makambo manso azali kosalela bango mikolo na mikolo solo elekanaki malamu mingi penza milulu yango bana na nzambe bapambwamaki makasi na nzela ya yeme mosani na nzambe Barut Kalala Carlos moto oyo nkolo apesa baton pe apakola mafuta lokola Josue pona kokoba na etinda oyo nkolo apesaki mosali na ye solo afungolelaki bana na nzambe mokanda ya Genèse 1:26 epai wapi azwaki moboko na likambo créé pour régner ezali malakisi eye epambolaki bana na nzambe ya Ecclesia Barut Tabernacle solo elekanaki malamu mingi penza losambo ya kafukafu esalemaki na nsima ya mateya na ye pona kopambola bana na nzambe na mvula ya sika tokoti elongo na nkolo bongo loyembo pe mabina ezwaki nango esika kaka lokola momesano ya bana na nzambe neti kaka na tango ya Dawidi kolo azwaki lokumu eye ebongi na ye basukaki wana te na elobeli ya Olivier Mukendi nde babetaki loseba. Nous a appelés du monde entier. Oui, il faut la l'obélango. Oui, je dois en parler. C'est moi la bouche autorisée. Ngainde monoko et pesameli nzela. Au bonjour à l'internet, c'est la vérité. Tout ce que vous avez lu à l'internet, c'est faux. Ce que je vais vous dire maintenant, c'est ça la vérité. Parce que c'est moi ton pasteur. Oui. Pasteur Paul a appelé sa lettre de démission. Il est vrai que le pasteur Paul a introduit sa lettre de démission. Vendredi. C'était le vendredi. 21h. Je crois vers 21h. À cause de lettre de démission. Il a introduit sa lettre de démission. Tout le monde a continué la lettre. On a constaté la lettre. Mais on n'a aucun problème avec lui. Il a dit qu'il n'est plus associé ici. Il n'est plus membre de Barut Tabernacle. Pas de problème. Il n'y a aucun problème. Tu as accusé réception. Nous avons accusé réception. Ce que vous avez vu là, la lettre qu'on publie là, ce n'est pas nous qui avons publié. Ce sont ceux qui ont reçu l'accusé de réception qui ont publié. Nous, on n'a pas publié ça. C'est notre frère. Nous l'aimons. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino.